Mbote, mbote la famille. En tout cas, kaka nde toyebisaka bino, bokota, bolike, bopartage. Biso toyaka pamba te, toyaka soki likambo ezali. Bandeko, lelo tomoni Kisi Nzora. Kisi Nzora akangi foto na Fally. Toyeli bino masolo ya Kisi Nzora na Fally Ipupa likolo nango na Janvier Bafana. Bandeko, Kisi Nzora, nayebisaka bino, warrior ya kala. Kisi Nzora, foto ya Kisi Nzora yango wana. Série ya moto afali emata, emata e Kisi Nzora banda kala na Fally. Alors, ndenge Kisi Nzora ayaki, bato ebele baboyaki ye, akozonga te, Fally kakipaka kokola, kokipe ete osala mosala ofele. Kisi Nzora ayebisa ye bino, bozela, bokomona nga na Fally. Bandeko, na vie faut kopesaka ata na temps. Kisi Nzora apesaki temps na temps, lelo résultat yango oyo. Botala ye wana na Fally, ye wana bakangi foto, basololi, asigné bacontrat na ye, basali nyonso basengelaki kosala. Oyo eza esengo te, la famille. Likolo na yango Janvier, mikolo nzoto misuni misuni na nzoto adia mingi. Janvier wa Janvier ya koma Janvier Bafana, longwa kutu Janvier Wata. Janvier banda ya kota Kisi Nzora, banda ya epa Fally Ipupa, bomona Janvier kuna. Donc bote ebimi, bandeko na ngai, komona Kisi Nzora na Fally Ipupa. Bawarrior, boza wapi? Bawarrior, manifestez-vous, boza wapi? Bandeko, oyo esali esengo te. Oyo Fally motema mabe, oyo Fally alimbisaka te. Yango na otoko oyebisa bino la fois passée, Gautier, Fally akolimbisa yo, meyela biso kaka bapreuve. Soki oye na bapreuve na yo, akolimbisa yo, bapesi yo raison. Kisi Nzora ye wana, bamalpila Kisi Nzora, baloba nyonso bakoki koloba, bapesa ye bambongo afinga Fally, mais suka nango atalika ndako ya baboti. Bandeko, Kisi Nzora asouffra na Fally. Toke tozonga banzembo Droit Chemin, ntango ebimaka, Kisi Nzora azotambola makolo, koke kosalaka bapromotion, publicité banzembo, publicité ya badélibération, banzembo ya Fally ya baassocié, moto afali. Kisi Nzora na nzela kaka boye, Kisi Nzora azomatisa maboko, azokitisa. Bandeko na ngai, sikoyo komona Kisi Nzora après combien d'années? Kisi Nzora ye wana lelo na Formule 7. Lelo toyoka bamede, lelo toyoka balady D, lelo toyoka banzembo nyonso ya Formule 7. Kisi Nzoka ye wana lisusu, aye, aza présente pembeni ya Fally. Bandeko na nga, lelo Kisi Nzoka na asika komela nde champagne, nde champagne, bière nde bière, mpo ndoto na ye ekóma ya chaque jour. Yango wana akutana na Fally Ipupa, akanga foto, bamona ye ekite mata. Bandeko na nga, Kisi Nzoka lelo na ndako na ye akolala te. Bandeko na nga, akutani na Fally na ye, akutani na Fally na ye oyo wana ya Droit Chemin, akutani na Fally na ye oyo wana ya Kidianfuka, akutani na Fally na ye wana ya Sopeka, akutani na Fally na ye wana ya moto. Afali ye mate kitakisi nzoka akóma lokwa zobazoba, amatisa bapano, aloba boye, atondisa bato likolo ya banzembo. Afali lelo azwi résultat na ye. Bandeko, oyo balobaka ko la patience paye, Kisi Nzoka patience epaye ye. Auta oyebisa biso dernièrement, Kofi azobenga ye, opesi bambongo mpo azonga, mais alobaki plus jamais. Tour oyo ye na Fally na ye, la famille, Fally na ye, résultat yango. Kisi Nzora, bomoni ye na Fally Ipupa, Dicap Aigle, likolo nango ye aobi aloba mingi te, ka silence, focus ka na banzembo na ye. De la Reta nde makambo. Kisi Nzora ayembelo De la Reta, oke lengi ya kozala warrior. Kisi Nzoka warrior kala, ava bawarrior nyonso baya, Kisi Nzoka azala. Tala kaka, Kisi Nzoka azala deya na baedi badiata ya kala, mpo baedi badiata ba bato mo oyo bazala na Fally ti orchestre ezosalema ndenge moko. Kisi Nzoka. Ti orchestre esalama, aza parmi bato oyo baencouragea Fally Ipupa bakee liboso. Eza bakisi nzora wana encouragea Fally Ipupa bake simba. Fally totya motu ekesimba. Bandeko, tobosana te, kisi nzora meme ntango azalaka pa JB Mpiana, mwana mwasi wana alingisa bato banzembo ya JB Mpiana. Mwana mwasi wana, surtout ngai nabosana te nzembo ya Clin d'œil. Kisi nzora alingisanga nzembo ya Clin d'œil, ton amour na préféré nanga zwa niveau, eh? Kisi nzora alingisaka bato banzembo oye na droit chemin. Moto afali, boluka yango ata na Facebook, bomona kisi nzoka ndenge azalaka kaka boye. Moto afali emata, emata e oyo ya bango ekita. Mama, mama, mama kisi nzora lelo foto na Fally e bozela, akoyela biso na internet, akoya kotiela biso mbanga encore. Kisi nzoka ye likolo nango mbanga danger, zakla kosa kisi nzora. En tout cas, esali biso bien komona kisi nzora na Fally pembe. Bandeko, bolike, bopartage, botikela biso toujours bacommentaire, esala biso bien. Kisi nzora place aza lelo ka nde nayebisi bino, champagne nde champagne. Mpo ya nini? Akutani na oyo aye. Bandeko, toyebana na mokili oyo, ata tozoconvaincre bato basepare bato, ata toluka tosepare bato, toyebaki mutu wana soki aza mutu na ye, sukasuka kozongaka kaka. Yango wana eza inutile ya koseparaka bato, kotiaka kisongisongi. Omoni bato baa na bango mibale, ozwi lokwa bakofi alingaka kabola kisi nzora na Fally. Lelo tala bango wana babebani na bango na Kofi, azongi na ye ndako na ya kala. Ozomona donc soki bato balingani na bango, la famille, totikaka bango balingana. Tozala na esprit ya koseparaka bato te, eza malamu te, eza malamu te. Lelo kisi nzoka ye wana na mutu na ye ya ntongo Fally Ipupa, talaka droit chemin ti lelo, formule 7 likolo nango mosusu eya toujours likolo, likolo nango. Bosali ndeni, bosali ndenge nini? Mpo azoya mpe na balobi, azoya na bapreuve ya bato babengaki ye, bapesi bambongo mpo aloba mabe liko afali. Tala lelo kisi nzora, bravo kisi nzora, nzora ozomérite yango vraiment, esali biso bien. Voilà, mpona lelo yango wana toyelaki bino. Bisous, bye, tokutani mbala nsima.